Mais tomoni Grâce Mbisa ye te toa na Brazzaville. Ye kutu esi nadokisa ye, natinda ye na muyonzi. Kopesa moto bangambo akokoka te. Nakoba verité, Grâce Mbizi, moi je suis pas complexé ya kotanga nkombo na ye, mais mokolo okutana na ye, tuna ye, c'est moi qui a fait cette fille. Meka M jaune. Ye kutu esi nadokisa ye, natinda na kibokolo. Mama na ngai akoma na kiboko. Wapi bolingo, Francine Ngembe? Wapi bolingo, Francine Ngembe? congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com. Ouais, ambiance ya makasi na kati ya Brazzaville, badélégation ebele. Mais lelo vraiment naosolola na Didier Nzongo. Didier Nzongo, bonsoir Didier Nzongo. Merci beaucoup Nyamanzoto, Nyamanzoto na 3W Congo Dialogue. Merci vraiment nde tosali rencontre awa na Congo Brazzaville, mboka banka mboko ekonfirmaka biso basapere. Mais tomoni Grâce Mbisa ye te toa na Brazzaville. Ye kutu esi nadokisa ye, natinda ye na muyonzi. Omoni lelo makambo ya presse, chaque chose a son temps. Nakoba vérité, Grâce Mbizi, moi je suis pas complexé ya kotanga nkombo na ye, mais mokolo okutana na ye, tuna ye, c'est moi qui a fait cette fille. Ngai mutu nasala ye. Mais yo oyebi kaka, dans la vie lelo koki kopesa mutu opportunité, mais après akozala na ingratitude. Mais moi je m'en fous, moi je fais mon chemin, elle aussi elle fait son chemin. L'essentiel, biso tu makambo etambola liboso. Ok, nakopesa exemple, Lekechu abanda na Congo Top News te, mais aujourd'hui il est bien avec Nolita Mulesa. Yo koyela Lekechu susu mbilinga mbilinga, tika Congo Top News, okende kwa. Merci. Ok, donc exemple napesi yango wana quoi. Action wana Zoro Mabiala. Zoro Mabiala, grand prêtre. Bon, omoni wana mpenza na vieux na âge, vieux na idéologie. Toza vraiment na barelation moko vraiment privé. Je dois beaucoup de respect na vieux wana, donc ça sert à rien akota na bambilinga minga quoi. Ok. Na niveau na yo, ndenge osombaka Yohji, ndenge olataka Yohji, Naleki basapeur. oza quantième na Yohji? Naloba yango, moi je suis l'artiste sapeur le plus dangereux du monde. Naleki basapeur tout ya bacongolais na Yohji. Ok. Cyril King. Kopesa moto bangambo akokoka te. Otiki Meka M jaune. Ye kutu esi nadokisa ye, natinda na kibokolo. Mama na ngai akoma na kiboko. Kim. Bon, naede yo mpo tokende molai. Moi je suis l'artiste sapeur le plus célèbre de la RDC. Basapeur tout ya biso bacongolais ya RDC na bacongolais Brazzaville, place naza, naleki bango. Voilà. Merci, badédicace na bato baolanda o. Donc naza vraiment wa na bien na équipe na nga mpenza oka le Zulu de Ngaba qui dirige Brazzaville. So mpenza kopesa bango opportunité, bango mo bapesa ko, parce que bacontribue na sécurité ya Didier Nzongo. Une minute, bango mo mpenza base présenter. Yohji, namoni olo na Kini, première fois namoni na Kini, mais na asengo natika na eloko moko oyo moko possible opesanga. Nga Son Excellence Didier Nzongo, kotambola na nga déjà, natambolaka na bato, naliaka na bato, namelaka na bato. Sholo te, Safir nabombi te, naza no te. Safir, mutu nyonso soki orencontre Didier Nzongo Nazongo na télé, nazongo na Parne de nayaki Brazzaville ntina kozonga. Yokasi soki oye korendre nga visite, okozwa ata cadeau moko te. Même si je te donne pas des millions, il y aura quand même un elembo. Ok Nzongo, merci. Wapi bolingo, Francine Ngembe? Wapi bolingo, Francine Ngembe? congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.